Bonjour et bienvenue sur notre chaîne Sou.mtv. J'espère que vous allez bien, la famille. Et puis, nasombaki wig nangai ou bien des trucs en français perruque. Il y a Ali Pearls. Nalingaki to essayer en tout cas va na sali nyonso. Nakasi ndesi na lakisa ndenge osala aussi na sali nyonso oyo, mais ezali eza vraiment qualité, ezali comme bouclé mais ya minene nde to bana français bouclé mais na anglais to benga yango eza wavy. Nakasi to komona ngo biso nyonso yango oyo esi na sana ngo tutu yango nalingaki tosala yango elongo totala po eza première fois nasomba pe nini ya Ali Pearls, mais yango nalingaki tomeka yango elongo totala ndenge kosala. Nakanisi na osala ngo awa déjà sina lobaki pourquoi utiliser penny show to nde to ba en anglais hot comb. Hot comb eza bien nde to na ko ba en English pour na bato pe ba yokaka lingala te, pour na yebi ke bato mosusu pe ba anglais pe balandaka nga. To be honest to you guys, to use like hot comb is to lie down the hair very good. That's why we need to use hot comb. If you don't have hot comb, what can you do? You can put mousse on it. You can put mousse on it. You lie down your hair. You comb it properly. After you can put the mousse. Let me show you guys. After you can put the mousse. When you pull the mousse, after you take your hot comb, you comb it properly. You comb it very properly, or you can use a brush. When you use a brush, what can I do? You can use a brush after. After to use a brush, you can take scarf, tie it very hard. You can get even a blow dryer. After you can blow dry it, you blow dry everywhere. Just here, the same in the place you put the mousse on it to dry it. You can blow dry it. When it be dry, after you can take off the scarf. Or after that you can comb it. When you comb it, after you can start style it. It's simple, very simple. Naingna loba tina nini to nazo sale la penny show. Nazo sale la penny show pourquoi? Soki ndenge na sali yango boye na kasi na kolakisa ndenge sali boye awa. Ndenge sali boye awa eza vraiment propreté. Esali vraiment propreté. Yango wana ndenge eza boye nanu esa vraiment propreté. Yango wana il faut coiffer ndenge to ba na français au sali eloko il faut coiffer ngo. Soki ndeti ozana yo na penny show te, ozana mousse. Okokozo n'importe quelle mousse oyo ozana ngo, okokozo mousse. Ndeti ozana ndako, okokozo mousse, mousse ya suki, okokozo mousse okamati otie ngo awa nyonso. Otie mousse. Après mousse wana okozwa kitambala. Ata otia na mutu na yo, eza na mutu na yo, okozwa kitambala. Là otie mousse openyango penza bien ata na brosse ou bien na peine à moke boye ndeti nga na zanango. Openyango bien olalisi yango penza kitoko. Ali okangi kitambala okokozwa pe ce soir na yo okoki kobanda ko séchango. Soki o séché après là au monde ekauki ozi susu nini na yo ozi susu
peine na yo au peigner yango après au bandi au coiffer suki na on a modèle nyonso yo lingi mais pour kotika yango boye vraiment bande kolanga ezara propre parce que na mona batu mingi balata yango boye ezara propre kotika yango boye donc on a linga to partager na bino eloko yo poto yeba biso nyonso o toza nango yango tozo partager. Et puis na lo ba lisusu là ozo salela peine chaud ezali mino nango oyo te nde mutu ezwaka suki po elalisa yango bien eza eloko po moto penza ezalaka na libende oyo eza na nsima. Listen guys, when you're using like a hot comb, you don't need to comb with all the teeth. If all these teeth, you need to use back comb. You see, this back comb is the one you can use it to lie down the hair properly. I can show you guys. You see now I'm doing this. When I'm doing just this is the hair, you can see the hair is not lying down. But if you take my tail comb like this, after combing, let me show you guys. I'll do this after, you see I put this one. You see how I lie down? Just one time I do it, you can see everything is lying down. Yango pe nazoloba soko ozo salela hot comb osalela neti peine chaud, il faut utiliser minu oyo ya sima ezaka ba dans nango oyo te mais ezali sima nango oyo nde mutu esalaka ke suki ebela bien. Nakasi bomona soki nazwi boye after that après wana nakozwa ezaka lokola gel mais eza gel te oyo eza ya kerake okozwa yango mpe ndeti sikoyo nayebi te na bapays mosusu baza deja nani na bango esili babandi obima na bango confinement na bango esili babandi obima libanda okozwa yango na bashop ou bien nayebi te so bashop nyonso mpe eteka yango to okozwa yango na Amazon. Na Amazon. La petite peine. Voilà. Après, on s'est appliqué à la sac qui est bosso. Après nazwa kaka peine chaud na ngai lisusu nako peigner sur votre bien. Tamanho pena suki il a bien après
après utiliser hot comb na ngai esi tomona. Après nakolinga na mekango to mekango elongo totala comment ezali. Mais awa avant na silisa moni awa comment dirais-je nako sala na broche pour epesanga volume awa ndenge lali boye comme eza bouclé ndenge lali boye vraiment awa eza propreté, il fallait ça na volume eza monene na awa na awa na liboso awa na awa ka bisika kaka nzele eza awa awa na awa nako utiliser brush pour na blow dry yango. Here I'm gonna use a brush to blow dry with a brush between here and here at the back here as well. But nako utiliser brush pour na séchant awa liboso comme na utilizaki na salaki bleach pour na bimisa se nango ekende ndenge moko na teinture na ngai. Mais eya kosala l'air na utiliser nini color l'air na utiliser bleach ou bien bleach, ouais, voilà, bleach ezwaki ati awa soki esali bongo esaka propreté ni nasalaki nazwi couleur na tie awa mpona longola ba blonde wana esalaka vraiment propreté. Natiaki blonde wana nakasi nde natiaki blonde wana bokomona bino nyonso omona blonde elongwe ekomi na couleur. Mais natiaki eza oyo ezali comme nde toloba numéro 2 ou bien là dark brown. Mais tellement nazali na couleur ya brown te to ya marron te na utiliser couleur noire. Mais nalingai kotika ngo tene za soko tie couleur maximum esala 15 à 20 minutes. Na saleli yango te na tika kiango kaka esala na kanisa au moins 5 à 7 minutes. Après na sokoli yango nakasi bo mona ata laisse nango awa eza un peu noir. Mais na okata nango wana eza nango vraiment problème te. Après wana ngamoko nangina na mekango elongo totala ndenge kopesa. Avant couteau, qu'est-ce que je fais le geste avant ça là nangaki na chia liboso eza pe ka got to be ya gel on peut utiliser ces soies pour la caution. Ok.
si tozomona biso nyonso sikoyo avant ndenge kauki avant nakata nini na ngai nakasi na koutilize parce que leso awa nyonso eza mobimba donc faut na utiliser nini na otya nango ebele te na otya kaka pembeni awa na liboso awa nangi natya comment on appelle ça foundation donc to po ezwa nini na ngai na kokata yango en attendant liboso nakata yango nangi nalakisa ndenge nangi na blow dry yango kaka liboso awa donc mpo nalingi ezala un peu volume yango na ko blow dry kaka na liboso awa donc nazo blow dry kaka awa liboso awa ya makasi te ndenge nalingeli malgré quand même epesi nga mwa volume awa etomboli mwa likolo na kosala mpe kaka nde nasali kuna lisusu awa natiki po brosse nango eza malonga te bilona na nyonso ekangami na likayo donc laisse tomber nde siko nalongola ba voilà. Là, c'est bon. On a paire d'armoités. C'est naturellement la paire d'armoités. Ici
nakasi totala na kati. Oh là là, nini nanga nyonso natiaki. Voilà. Der natie couleur à noir etinte yango lisusu, donc toa na choix te. Tuka bandeko na nga bolimbisa nga ndenge natieli yango nano ndenge nasali yango na mopanzi wana mpenza na kozala confortable te, na feel confortable te kwanisa na kata nano. Voilà. Nakanisi na ocha outcome na sens wana kuna mosusu nde natieli yango, nde natieli pen show na ngai eza vraiment nde nalingeli te ere na kolata yango po ezala na se trompaki na koto nalingaki ezala yango naosala yango mbango naolongola yango na koto wana juste pokana arranger place wana, donc naosala yango mbango. Pour moi, na préféré les na koto yo. Na préféré, voilà. Na préféré eza nango na partie oyo. Donc na rejoindre que tout côté au kutu nazwi mwa nini eza na mwa bleach teinture moi moke qui par rapport à photo wana, donc laisse tomber photo nationale. Avec un ensemble rapide, c'est un peu rapidement. Et c'est cool. Tomika et Longo.
Voilà. C'est bon. Après, je vais rejoindre spray na otila ngo awa. Ni na ko utiliser ba kola makasi te. Ça, on est dans le blow dry. On est dans le blow dry awa. Chaka couche mon côté après ça soit na séchant on a ozasu mususu na kotia pona zala cirque et kangami bien. C'est tout le monde. Après, on a les sauces à du soir. On a mon plan à ça, on a les sauces ndambo pour eux. On a cosa suka ndambo de la salle de con. Là, ils sont dans le charbon. Natie colle ngai kana katikati. Après nako c'est tout le monde. Après, on est après so sali bon, so na sali bon na sisi na kulingana etikaka un peu colle etikaka un peu banini ba poussière moi pembe pembe ou bien dit to banange flecky na ulingana koma ngona bien pona longola biloko na nyonso pembe. Biloko na nyonso pembe. En plus so ndeti na tie boye ntango na kokata yango so namoni ke koto mosusu ezwi bien te okozwa na suka ya pene na yo awa okozwa spray awa après obandi kotia bakoto wana oyo kasi bomona ndeti awa bakol esali pembe flecky donc
Maintenant, bacol, voilà. Voilà. Nde à part ça, soko funa kata awa liboso. bogimisa bandeko na na sizo mwa moke te na kati yaka po nakokata na oyo donc mpo nazala sire yango na oloba te. Ici. Nalesi na kozwa suka ya brosse oyo nakatiaki nini tiango awa liboso.
voilà. Donc kasi tomona kasi tomona après ndeko nango kasi na bomona ndenge elala. Donc awa il faut kozwa suki ya ndambo awa ozongisa yango nsima ebomba parti moko ezalaka awa elakisaka nde basaleli perrique. Donc il faut kozwa suki ndambo awa ozongisa yango boye. Final nango yango oyo eza pearls oyo libozo yango eza na ligne ou bien online alipearl. Mais soki olingi kotia mpo bakeli na yo efanda bien obebisa mpe perrique no te koma makasi. Les sel oyo ebongisaka perrique l'air surtout curly soki eza curly ou bien eza wavy boye eza kaka mai okozala na plastique oyo bamoi baplastique oyo basalelaka mpe na basalon même oyo baya mibali basalelaka batiaka baalcool na kati okoki kosomba wana to oyo biso basi mpe tosalaka banini bamilangi yango ezalaka so ozofina boye mai ebima okosangisa mai pardon okosangisa mai na conditioner ou bien na conditioner omixe yango donc oningisi yango après obandi spray na suki na yo ndeti eza boye nga natie conditioner na mai mais natie nanga mpenza ebele te nalingi mpenza ezala moye te nalingaki ezala moye te nalingaki ezala po ekauka noki pardon nalingaki ekauka noki natie conditioner na mai yango moni epesi ngai bakeli oyo ezongi boye bakeli oyo ezonga les sel. Donc na bandeti kisi nango ya kosala po zongisa bakerli na yo eza kaka mai na conditioner ou bien bain de crème osangisi yango na mai oningisi so oza molangi otiango na kati ya molangi ndeti otie mai liboso to okokotia mpe bain de crème liboso oningisi yango boye après okomi kotia yango na suki mais okoko use nini pene ya monene oyo eza na mino minene mpona wave na yo ou bien okoki kouse kaka maboko na yo ta ndenge na yo tia kaka boye okouse kaka maboko na yo. Donc voilà na ndenge nakataki yango nga alingaki te ezala
milai bongo napesi yango mwa layers na kati yango na kasi bomona eza su ndenge ezalaki te molai kobanda kuna ti awa nga napesi yango mwa forme napesi yango mwa forme voilà nalingaki awa pe ezala mwa ya kovimba na kasi bomona nakanisi nyonso yango nakobalaka na nsima kasi tomona oyo na nsima to nakoki mpe kotia boye donc c'est ça. Ou bien soki oza na mwa polish moko na kolakisa ndeti oyo eza nango John Frieda bokozwa yango partout ndeti awa okozwa yango na Butch, okozwa yango na Superdrug, Tesco mpe atekaka yango, Sainsbury mpe atekaka yango, epuis ndeti bato bazalaka na Angleterre te okozwa John Frieda kasi bomona John Frieda bokozwa yango lisusu online, Amazon atekaka yango, eBay mpe atekaka yango. Donc yango nga nalinga yango mpo soki otia yango ekotika suki na yo ezala huile te ekozala na suki no me suki no ekomonana ndeti un peu sec, ekodisparaître mais ekotikala ezala clair moko ya kitoko. Voilà nde nakoloba ekozala clair moko ya kitoko. John Frieda azala mpena mafuta te po suki batiaka yango mafuta pamba te. Donc ndeti oyo nazwi John Frieda yango okasi na omona na pakoli awa ka awa na penion nakasi bino moko bomoni ndenge esali nango mpenza ke ezala greasy te, eza greasy te okotala ebali nango kutu kodisparaître. John Frieda ezala très bien. John Frieda ou bien natiaka susu Bioslake eza bien mais yango ezalaka bien ebongisaka mingi soki ndeti olingi olisse suki ou bien olingi ostraighten suki yango nde okoko use Bioslake. Mais comme ezalaki ya kopakola yango nasali John Frieda atikalaka mpenza te nakasi okomona etiki suki clair mais aza na ye lisu mpenza te. C'est ça la finalité, c'est la fin. Merci nakasi omoni yango oyo c'est la fin. Merci de m'avoir écouté et vous abonner na chaîne nabiso sou.mtv. Pour s'abonner beaucoup kolanda nga pe sur Instagram ezali Susan's Hair. Merci. N'oubliez pas de s'abonner sur notre chaîne sou.mtv. Merci, au revoir. Bye. Hey Birdie, where you find it?